bonjour. Ok, ouais. Na tout nuit. Rejo papa tinzingai. Yo saka na ngai. Tina tuni yo saka na ngai. Comment yo ko vandi sanga na fai na ngabo na fai na osela yo, oye na yo to bengi te lo mote. Et puis nga zoba na obenga yo, oye manga téléphone kambanga no, kambanga. Yo se singa baji. Mon nga pasi place na sui mbongo yebite. Na somelo bilamba, na somelo noir, na somelo orange. Oye na yo te elobelo belote. Hein? Yepsanga, yepsanga. Rejo se vala te photo fete. O fete na nani yepsanga. O fete na nani. Yepsanga fete na nani. Rejo, papa zanga. Na kacha le pão. Papa zanga. Na kacha le pão. Papa fa mon ba bêtise yo moi no sali. Na somela bilamba oyete, obenga pete maman fete na nani. O fete na nani yepsanga. Fete na nani. Et puis non be usu ya magala téléphone. Ah. Oh ya mega di point bando salo ninkas. Usaki wapi? O mela nini? Usala kacha ndabwa nani ba salo nini? Ah. Pantalon yangati. Sapato yangati. Rejo pardon. Yokana. Kota olongoli otie rose na. Nakenda ke pas été jour wana Rejo. Nazaki na ndako. Yo yakenda ko luka ngomone ngati. Mama na peseli des rencontres. Yo tongai. To mone ngati. Tana mona ita après. Na bengi. On kuka ko ya po mone ngati. Na bengi ko ya bingati. Male bebe na bengi ya bingati. Non na betite. Non betite. Na betite na betite. Yo. O saka na ngai. Papa. Pate tele basa. Na malembe ka longo. Na la betite. O saka. O saka. Elle te fait l'envol. Bon la rapasi. Non, Rejo pardon que tu tires ko ta boete. Malembe na tamu sa sapato. Non, tamba. Tamu sa sapato. O kama wa tata yo mo. Tina se va tina se. O rushte. Yo sa o rushte. Tamba. Comme tu m'as dit, Shakira. Yo, vous avez oublié Kacho. Ayo, Telema. Yo. Hey, dis, Nani, comment on est? Rejo pa. Rejo. Do you hear nanda we mwasi o you balate. O you pisira mbongo masanga te. O pisira loko mogute. O yo beti pe o kamate loko ngokeni nango. Tena o tere sirage papa. Cha o tere sirage na mbata. Oya koina mabele, oya gangi. Yonde uyo kusala likamba oyo kubundira. Rejo, kulingati ali. Simanjira kende. Simbanji bima. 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 Yo, yaka. Bashana. Ay yaka. Awa. Pourquoi faire, pasteur? On a comme mon anda, on a comme il y a comme sous papa. Non, c'est mes imités. Ça te bonne au cabot, sous mon anda. Tu as vu ces mes compétitions parce que la tendance à construire. C'est mes imités. N'a beau tu péter que on sait qu'il y en a moins non mais ça moi ça va me faire les athées. Mais caboué. Papa mais une année de mariage. 100% maman ko abenga maman na ya utamboka ya roya. Et puis maman ngo ya nani. Asa avec le papa. On est au plus ça. Na mando sokola na mando la makamune nyoso na mando sala ko. Et puis c'est azio autorisation. Il s'est déjà décidé que maman na ya atini da mbongo makamune so sa mon accord ngana ebiti na lobani bo lingité lo bo lingité. Na mo te peli na ndako na niveau mo papa ko nzimate. Ça pour ça ni ko kangate. A o so ka ba décision o ça que donc o ya na ka ko informer ngana o loba bo lingité. Et papa ba na biso to ko ba corps étranger te. To sa vrai mariage na biso. 100%, imaginez-vous que ngana na zemité na boti pété mais azo ko s'est décidé que maman na utamboka aya ngazo lokwa ndezi maman ngazo avec le pasteur il pense connaître maman avec le bongo ngana zo ta ko sokola ya rolanda makamu so siko don ngana sa vrai mariage na ngate na lo 100% bani ko kati na lo 100% bani ko kati et puis dans ma présence na ko sutuka ka ke aso confirmer que a cette mbonga transport maman ya ça mon accord ngana ebité papa yo Puis na bisengi bino mbale bwa nzela moko. Bana yesu de ambo te sepe non nda ko liko tambo na ngasuto lo bana ka boite. L'obéissance que la sacrifice Bible zo ba yesu ni amunyaso. Hein? Et puis maman be komo. Papa. Nanda kuno lela ka boye kaka. Papa ça fait mal, je suis choquée papa. Oui, kolela bo te maman. Otu ko mo sidi toko. Sukone yesu ni, kulinga te kolela miso mobile na yo. Amonela yo. Comprends? Ça là moi ata olela mais so moni ça rassemble. La chose pour ça olela tout quoi dans la chambre. Comprends? Moi so olela soit constater que olela pour na makamuna
pando salo kwa do mi mona yedanze kulela su minute on la tendeni papa ta yo moko hein non la tendeni ta net blo bon on pas mon pas tout ça boité ça tindi mbongo déjà ngana ebité na suna kimate papa mo te pena ndoko na ebité suna sani papa yo mo benga ko lo wana kunga kana. Bonsoir, Daddy. Bonsoir, papa 100%. Je vais quitter tout fan de tout là. Je vais quitter. Merci. Parce que quand tout le monde est bien boire, c'est là mon maman mais la maman yeye moko. Bon, là zaki ko bongisa nini sapato ye asa zwaki na avantage ya ye abina na. Bon, papa 100%. Nayoki o mama bikuma bisini maintenant na pusa nayoka pe pa nayo nini zuli kakatsa ndako na bino. Papa na habité soki depuis mo asa ibsaka yo nini le kambo ezo sala moi passe muke et pas na habité soki pourquoi ezo sala passe parce que ils arrivé ya maman nanga na linki maman nanga aya parce que maman nanga za mboka la mboka azalaki na ndeko na ye ya mwasi azalaki na ye mama nanga azaveke siko ndeko na ye abanaki kosunga ye eyosalaki akufi moto akosunga ya mama aza te mwana mwasi moko azalaki wana Dorcas to Menzuzi ye aza mwana ya katika ya famille eyosalaki azwi zemi ake epa mobali na ye donc maman atikalaki seule nde tozoloba siko mama akomi na maladi akomi kobela toza na bato kuna quand même tobenganaka babengi ngai bainforme ngai yango etant que mama na ngai azosouffrir est-ce que atikala na mboka nde nalingaki ke aya momentalement toyeba ndenge tokosala mpo nalandeli mpe soin ya misu na ye mai nazocomprendre te banda likambo yango madame na ngai akomi kaka kotungisama na yango akomi donc ndi nazo comprendre te pasteur pourquoi zo sala beku mpasi ya boye ça peut ka maman na ye même papa Papa 100%. Moni Bible zo bana biso la proverbe Bible tout on peut hériter chez les parents sauf que les mariages c'est Dieu qui donne. Tokozwa tout et fait baboti na biso mituka mapango melibala ekote pane moko nzambe eza papa te maman te me pesa iso libala eza nzambe et Bible dit quand Dieu donne la vision donne aussi la provision oui eza mabete aza mama o aboti biso o le tokoma boye oui eza mabete mais et moni Dieu parle tantôt dit mais tantôt a dit notre moni langage nzambe et bien maintenant boza na no bino moko po bo savourer bolonga bino moko corps étranger à côté na muti iza langage nzambe bimaki na boyi te papa parce que na kotelemela maloba ya nzambe te po sebima bongo tozala biso mibale mais papa awa nde tozali awa même surtout na Kinshasa awa responsable eza kaka ngai donc yango moni nalingi ke ngai nasunga mama po ngam naza aka responsable moni donc yango esengi ngai nde nasunga mama nalongola ye kuna na mboka aya kosunga mama eza problème te mais est-ce que ebise ngai non montere mtu azobenga ngai nde mtu asanga kute na yo ebise ke okisa mbona na toza deva passer mais tu m'avais pas molinga te na silika c'est de coup papa poni boka ngasonité on est mis dans ngai bomeni ko maitsa voix papa nga nazoloba tala ndenge moara papa mtako mama sanga pasa ndenge azopesa yo pasa ndenge azopesa yo pasteur abengaki biso tolie olibani ezalaki mosusu olasinga bolingo mosusu comme na ndako komolasa papa ta yo moko boso na moi se comporter boy point toza plutôt bongisa boye tina ndako ngaso nazoloba yesa voix de communication non comme singa moyote c'est le coup ete mtako msinga papa nga yebelaki beko mo boye te na be mete ko jtane c'est le coup mais c'est beaucoup yo kangai Qu'est-ce que ah t'es goni n'est-ce que la boye tozo la point bon siko oh la vie c'est goni tina ndako ka olela boye papa tina ndako papa 100% moni loko ko efandi sakali bala
c'est très important. Secret à libala, pas si libala fandi, couple fandi. Ils ont dialogue. Na pardon. Faut que vous pardonner, faut que vous dialoguer comme si dans mon libino vous aurez tenté à vous. Allez sur dialogue. To dialogue Encore tu vas pas aller sur dialogue. Non. Comme quand on est lié on a dialogue. Quand ce beau dialogue bon beaucoup match na niveau. Papa 100%. Nini odia benu bio bongo kota. Avant que ça les cambo pas 100% pour soula faut que jouer temps ya pour soula na moi sina yo 1 plus 1 égale 1 mais 1 plus 1 égale 1 ça et puis les miss non ngai ozolo be pas solo ba tu vois et quand on a promis au papa so moni awa yende na bisaki yo Irène, on a dit que moi si c'est une tamba au songa, na koba la lobby. Irène, oh papa. A chanter papa. Kambuta yaya. Yaya. Na shipiri makashi. Hoya ja mwana ngana buti. Balubaka tel fish tel père. Aja mwana huyu ngana buti. Ngana kushepela. Ndenga yake lakishinga mwashinga na muni yende akoma lukula tata ngana shunga lukula mwana nyosho wo yungana banda okushara yangu yakuma kushananga yate abariyo ikomi tata po tata abanda kushombela tata iloko ashombela nga shukali ashombela nga nini oyu ba profession tengi belubaka akupesa lishushi de pani wo mwasha komkuka iloko wana nte peshi wana pensana ntingi mabete tukuyuko na te. Donc, uja mwana na yambiyo nde na yambia ka nde na jwa mwana nga ndengi na jwa ke ndengi na kujwa yo na kubanda kushepela pena batu na ndakwa papa na ye pe ukombla ndaku yipo komboli papa na yipe bona shokola bachani yangu wana nde ishengo nga Balobaka tel père, tel fils. Papa balobaka tel père, tel fils de le bon. Papa c'est à Koli. Yalobaki balobaka tel fils, tel père. Papa c'est à Koli. Mbisha landa ma di choling. Mbisha landa ka place ma ichola kati. Baba yutanga na ngre wana te. Papa. Yuji anglete. Papa s'appelle Makas, Daniel Solobi. Papa ozo kanisa yango te. Ngana mwasi oyo nasangisaka. Même papa na ba edikanga bien. Ba isanga déjà bien avant. Avant ko mona makambo ya libala, ba isanga déjà ndeni okova na libala, ndengeni okova na ba parents mobali na yo. Papa oza décidé nga kutu nde na ye lisusu pona renforcer lisu bolingo oyo mwana zaina na vers yo. Do ba proviso lemba, nazanuka très bien. Ngamba na mingi. Donc, nous sommes à l'aise, depuis nous sommes pas à l'aise. Donc, nous sommes à kimia, nous sommes pensé à habiter. Papa, nous savons très bien que ceux qui n'ont pas temps à représenter moi si, moi si nous avons représenté papa nanga. Na mona ki pour ba finir sur la mala moteur aux oeils boyer n'a pas papa. Merci chérie. Il fait très froid. Il fait très chaud papa. Tu n'as pas présenté au Izate qui est au Lingaïnaïka lobby. N'a 8 ans, on va en ailler. Que c'est une fille bien. À convaincre, na ba qualité au yo l'accent, na onga lingela moi si. Vraiment à convaincre. Raison pour laquelle il y a un amoni na memaye. Et pas à papa pour ils ont sur relation la biso balete. To officialiser yango ay babino nga pendeng ya ye awa nga pe fone ba famille na bango mutoki ndalete ba pa biso. Merci.
Vous ne savez pas dans zone là. Moi aussi ça me sert. Toi tu crois que nga kenda musala? Ah bon? Kenda musala te? On a ça de bon habité. Beko. Yo ozokanisa tango susu makambo mike oyo ezosala malamu tika na yebisa yo ezosala mabe Beko lobi kouta epa pasteur alingai koloba te loko ezalaki butu e nalali te butu mobimba etravaille nga makasi Beko comment c'est possible likambo oyo nga na tosola na ndako mpona mama na nga koya na ye yo kumbi makambo nyonso oke kosola yango na pasteur tikomake pasteur abanda koloba oyo alobaki lobi kaka mpona mama na ngai Beko mama wana aza mama na yo te azaka lokwa mama aboti yo balobaka mbila etelaka na nzete moko te ekotela awa eteli kuna eteli pa bavoisin oyo ozosala wana soki pasi ya nini ezosala yo mpona kaka mama na ngai ya awa nazoregrete 100%. Lelo yo comme oloba na nga ke tosolo no makambo na butu nga na million pa pasteur acte avant nga na autobalana na cadre ki biso c'est le pasteur acte tant tout que nos problèmes tous ba songe mabe tous qui n'est pasteur bon de là ba réclamation à famille bobo tout bon la pasteur te pour mariage monsieur qui est bien lelo et comme que maman na yo out à village oya nga na yebité na juste surprise maman surprendre nga to ko ça pasteur acte comme aussi likela vous un grand bana mais comment katana comme un grand on a ça yo faut ba quoi ko placer banini na yo hein ba langage na yo wana bien nazara leki na ote nazama santé na mobali d'accord je suis pas un grand Beko soki maman na ngai azoya awa est-ce que azoya pona vandika na sentiment combien de mois de mariage tout ça après mariage n'est pas s'il vous plaît ba mariage combien de mois te Beko na ta mingi te ya ko discuter poza mwasi okutikala mwasi mobali akutikala mobali pour l'information na yo na kuyebisa yo zaki pasteur aloba ou pas yo oloba ou pas maman akoya 100% ils ont la famille non ils ont entourage nous dana commence mabe parce que ngai camarade na yo camarade na telemisinga papa Sissé Kindula a telemisinga mabe kum tant tous akili na ki chéri na ki fiancé za ki bien l'autre bali comme boya maman et papa 100% na ndao na zangi maloba même si papa Sissé Kindula non le koto solo là Salomon sala parce que toi aujourd'hui tu me dis que aux moi sorti comme mais toi tous qui na ki chéri za ki beauté maman to bongisa ki fiancé za ki beauté donc c'est lelo qui continua no yango mo loba nanga bongo ah bon soki ezala ki bongo parce que ozalaki mwasi oyo oyebi ko différencier makambo mabe na malamu mais na mon lokola mutu na yo ezo différencier sur mabe na malamu tu m'avais promis quoi que oyo okolobo proposer nga songa na za d'accord non on to sala mais ya maman proposer nga te à peine quand tu ba na maman ya obi ke to comme limité na makambo susu na fin to comme ba na to soni ko kate na ke pas passer on va ne ko cadre so passer acte olingi ko kate après songa be comme créer en tout cas 100% fais ce que tu veux yo kasi belo na nisa yo ngai na web so boy omoni soki eloko o balobaka ke na bandi ko signaler yo po eza so na ngasa on esengo na proposer yo moni ndenge nazolinga mais eza ka ya maladi mama na nga azomona te aza ye moko na kotika mama na nga asufri kuna mboka te ya ona lobi kaka ndenge wana oza mwasi okotika la mwasi mama na nga akoya savais yana ina ubwele data mabala te yana ko nyoka mala boti te ndezi te ko mama bomlo ya avec uzo wa buko zala calme nzambe apesa ki biso ye mutu azwi et puis ye mutu akopesa biso lisusu Michel-Ange ninga pesa exemple moko na mona bato misusu bazalaka o libale panzani mwasi na mobali po papa betaki mwana non mwana wana kutaki biso mibale biso ne tobu salaki po mwana na bima na mokili
nga na osenga na yo zala calme oza mwasi oyo alinga makasi nameka ovandisa vie nanga interme atoni Girapol Tumba motema mama Jeanne Mbaya nalobi nanga tonton yo ozalaka calme tiaka maboko makambo nyonso na maboko ya Nzambe nabengi masa nanga CR7 Chigo Lenga na mwasi nene ma Stéphanie Lenga abi nanga kaka même chose yango mpe na osenga na yo oza mwasi nga nde mutu nalingaka yo epuis ngai nde mutu na kosala effort mona effort oyo ezalaki liboso mpo ozwa zemi wana ngai nde mutu asala su effort wana mpo ozwa zemi wana mpo susi wana elongo na mutu epo oza na trop jeune kozala trop susi te okoki kobela ba AVC yo kati ba AVC bato bakoya koyebeli bana banzela eza mpo mbongo mpo na nini te mpo na garde likambo ya moke kogarde na motema boye basusi wana mona mpe AVC ezwi yo elonga kala sokasi ezali kaka mwana moko nga azali na libumu ndenge navandi naozela mwana wana botama bilamba tuna sombi naoke na zandu baotutatutanga naowelela mpona bilamba mwana nga Nikelange moi chéri Nikelange bilamba na bomba yango okompane atuku moko bomba ngo mpe te okokaba pata kokaba mpo nayebi ke nga na chansard tala mama na chansard na vie na oyebi kutu te na préféré kutu olei kutu obomba ngo kaba ngo ozo comprendre soki lelo nga mona ndosala kutu effort soki na bimi 8h 14h nazongi na ndako fo tala zemi nayebi te kala mingi te okoka kala mingi te nayebi soki kala mingi te nga mo mobali nayebi na bando bima 8h 14h nazongi nabima mpe su libanda te ye mpe ba heure wana osali mosala oyebi deja ke papa zoya kobima su libanda te po namona vani na kanisi meme en fait eza makambo ya kashe Bonjour frère. Bonjour sœur. Non, le pasteur. Pasteur. Bon, azana katiza na signalé hein. D'accord. Soki na kuti na ibse sœur nani? La Dora. Sœur la Dora. Maman, zwa kiti au vendeur. Merci. Alors bien je zela yana. C'est bon. Bonjour ma sœur. Ok. Naambio na kumbu na Yesu Kristo de Nazareth. Amen. Amen. Ok ma sœur. Frère Hervé Otuko solo na ngake. Bozulu kanga mais juste tous vraiment peu pressé tout qui nous c'est là. De comment prière. De moni de tiki a na zo bon maman. Est-ce que to koyo kayo? Papa na eko kutana na yo ki basango no mingi vraiment. Nga komona nga sœur la Dora. Nalingi makambo na vraiment ekende sou bien te makambo etambola te yango na yo kutana yo nana vraiment na posa ke misana nge bando tambola misana nga vraiment ezosimba lisu te yango lokwa na yo kaka basango no yango na ye na vraiment na posa misana nge ezonga mpe nde ezalaki ezomarche lisu te. Ok. C'est vous savez quoi? Biso ton toyaka na kati église nzambe pesanga nzambe pambolanga et maintenant nzambe atsaka loboko wa pambola pe so musala to bosana nzambe rapide. Ok, il faut to zonga sous se faire nzambe apta sous loboko ne plus musenso que négociation. Vous savez to bosana nzambe rapide. Ok, faut to zonga sous se faire nzambe to remixa kaye to sanjola ka to pesa kiba makabo. Est-ce que pesa radim? Papa wana pia makambo wana eza parmi babiloko oyo ezoboma bana na nzambe nzambe apamboli yo na $100 mpo longola kaka 1/10 $10 ozomona ngo ebele motikana na $1. Ok eza bien maman ma kokuta biso tozoprépare parce que tokende kosala prière kani ya siko liboso bongo oya tokutana na yo parce que tofanda vraiment na yo ko très bien to prier afin que nzambe atia beaucoup. Et vous savez, il faut que yebako ça la geste il faut la makambe belé. Et Bible bien sûr et c'est on la rendre pesa que na kozwa.
Oui, il faut savoir les rendez-vous de donner et de recevoir. Hein? Et nabi ke tukuta no susu fuya tukuta no to sur la bien ayoka yo to la va prier mission. Madame. OK. Parce qu'on est bon frère Hervé beaucoup t'en a appelé sur le programme, hein? Appelé sur le programme. Madame, merci papa. OK, c'est bon. Frère. Oui papa. Frère beau PC programme, hein? PC programme tout oui, c'est important, c'est dim. Le temps où je joue à rendez-vous pour bosser na dimité. Donc c'est tout ça. Dim pena dans tes temps voilà mutu. Pour bosser na modèle local bosso on tout coup temps faut présenter na dim. Je vais prier pour toi. Père. Petit qui tout solide na officiel beaucoup na yo. Sunga bisu na comme tout coup na Isa le meilleur au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Bangia mon Jonas. Calme. Yonde santé kaka. Ah, aujourd'hui on a le bayoto. Voilà, tout le monde. Ah, Irène. Regarde bien la macam. Ah. Pas santé. Ah, tu me dis kaka. Bon, c'est où yanga to ngana nani. Yo zelo mena mama na ndako. Bon bébé, laisse ce bilamba. Ah, ça biso za biso to so na samba. Kama sama tiko tumla mbana. Bonyo tela mosi na makasi kini. Ngepidia kadi. Non, so inatali na sa. Non. Omoni tina zotela wana na mawa. En fait, mawa comment? Omoni Jonas Irène. Azomona kazambo simo alinyo toa. C'est go boyer. Que lelo obaliete ozui mwasi mususu Irène azali sur un niveau noyoté. Est-ce que zo iba oui ça ils ont bien fait. C'est du péché hein. Pour raisonner au télé pour anaté pour comme ça maté parce que c'est une femme qui m'a vraiment convaincu. Vraiment. Il basa au université. Oui. Ayi ndinga na so bilamba. Azolamba en même temps. Ça na oh kaza na so ayi to biso so bilamba. Ah ndinga na azolamba. Eh, ça m'a comme so manamona non, c'est na raté. On dit que la grâce ensemble. C'est ça. Maman c'est na raté moi so non. Na ko raté pété pour y pendinga zawana akomi pe fana. Ah mais c'est ça pour omoni to zagaboye. Hein na monde ngoyo. Moi si na yo il faut la fanatique na yo. Donc moi il faut akoma na niveau moko. Ata yo zana mabendenge nini soki ba funwe pa na ye abombi yo. Mais ba si ba liva kambala moko mibali ayoki likamno côté moko boye ba gisma moko ya salide. Mais avec Irène et bien ça fait intellectuel. Ça dit c'est une femme qui n'a raté n'habite vie dans la wapi. En plus c'est une femme normale c'est qui était l'autre. Oh là ça très content vraiment. Oh là ça vraiment qui a moi c'est maintenant pour surtout maman bonga tout ça matin. Eh elle a tout ça matin. Mais faut c'est les femmes qu'il fallait. A tout ça maman bongo te. C'est déjà c'est pour simbisi. So robina iki pesa ngambo o bateko na kati boy. Kaka ndengo pesa ki mbongo. Je ne pas biso. Ah, la mon bois c'est katimia. Ah. Au monde au sommet qui serait. Bonjour monsieur. Bonjour papa. Allez, Hélène. C'est voilà yom de Tchangwana. Et triomphe de Tchangwana. Ah, ando so bien. Cantine biso. Vous papa va cantine biso. Oyo kola pesa mabe. Tu peux te remarquer. Papa tinda zobeta batu wana za kimia te. Kimia te kwa. Awali ngaka yeba wana feni. Papa za limaso te. O moni pembe nanga azaka mawali nanga. Azaina besoin yeba sika na bimelaka. Ya mwana na mimi awa. Amona na pina. Bon souci les banda pani. Yo bibira awa.
aza da umibimeli fo ulakshe na kati ndako sika ubimela na porte. Papa, où est la porte à ndako? Bon, ça va, j'ai un problème. Faut que y ait un camarade à bouillir. Moi, je sais qu'il y a un camarade qui vend des bino. Ça va, c'est pas un camarade qui vend des lambi. Bon, papa. Moi, je ne tire pas triomphe. Le grand tigre qui est bon. Quand il a comme au bang, bien sûr, quand on a des lambi à Waka, quand tu as un bilo qui s'attend. Quand on a un surprise, ça qui me ça va. Bon, papa, je déjà moi kala na commune d'Ako Kende. Ndeka Irene a solo na yo wa mukolo tamso bando mona nga awa nandoya un peu moi de temps à autre et dérangeate osota oyo omela moi na ngai le bisu yaka il faut même camarade boy papa aliko kende kama tu me loko tikeli papa comment yo memela mon papa camarade oza kudia acha kumela acha upenda maya kumila acha kupe ngana komo lobi no yele lobi suye lobi wanu ye atom so usangi na yunga na usifo te poza likelimba nando ya na oza ukende kudie nando ya tina oliamba la sima merci wala ze nani ndio ngoja kati tele na unasi Triomphe papa Ajoni papa Babu na baba ndima na olina bandima te papa nandi mati na chakula nani Triomphe so ina lubi onga lubaka so ina siriki onga na sirikaka c'est quoi so indeni nani ndio no yigain aina hii $100 c'est aussi na labi na tiki kwa bilia ali ozoba na wana ayesu skudia pata no bita bombelo papa tala kusaka na tela kumambulu mpata moko kota kuno ke kula ko ko manka bu koma bo mutepol mbongo ngala tika yondi yo ulesa mbali na yo kuma mama mboko di ba mama masero balambira banu bakonda mbano shira lia kwa shako akota papa ngalo bima na ngai ozo bima Papa na changer bima banu kina ba mama na renta ja kudenda mama na renta cimetière ya béton mwana moko jo ba ja ulesa muba Bonjour maman. Ah, 1000 francs aussi. 500 ou 2000. Fumba 1000 francs. Fumba 1000 francs. Oh, si on veut vraiment 1000 francs. Ngai combien? Ngai 600. Maman, un mot, la donne à bateau. Maman, fumba, bonjour. Fumba combien? Fumba 1000 francs. Mais il y a 2 personnes. 2 personnes. Non, kata nanu pardon. Siko tiyo makambo salaki mubanda kubeta nga pa na biso rejo. Makambo sala eza bien te. Oza mutu toza inconscient. Oko saba biso bana te rejo. Na mita papa miso rejo beti ngai rejo.
Ah, tika makambo lo bawana tika pardon. Ah. Ce qu'on a lobby au limoni au babou. Te sangana. Un triomphe. Ninga yé a solana yo parce que na mobali tanga mo conscience zo ki na sala actuellement au CP sauté na miso papa na bien sûr. Mettons non c'est mon Mana koko limbi sopoza mobali nanga. Siko papa. Obi yere na ya ayoka makambo na CP na ngata mukete reju. Ndapona ngate akoko beta ngapona mwasi no beta nga place nini reju. Oko beta ngate babala balo beta ngate pa na biso posta mbusanga reju. Est-ce que iba deka makambo yo sala kion? Oyiba gravité na ndo osaki makambo wana. Imaki idiote. Ah, boni ko reju. Abimaki penza idiote ko sala loko wana bimaki idiote. Mais na idiote na nga na ye lisusu ko sula. Na lo bomwa te. Il s'agit d'un foot à papa, non foot à papa. Il s'agit d'un salle, on a comme ça, non salle parce que tu as voulu mon maman. Au foot à papa, au foot ni. Qui n'est pas papa, c'est ce qui c'est que papa n'est pas pardon, on a voulu ça. Il est respect, tu respectes papa, tu respectes papa dans la table qui était réduit. Mais yo si copie respect na kezalaki. Nga na somelo évidemment la salle est fort et puis que na la mbo. La salle est fort, la somelo évidemment la salle va la théorie na so ma god, na so na so. O yete, o va disinga na bato. Est-ce que ça na Moni bio ki patie. O kusala basi loko te. Mukolo sala moi c'est loko. Donc comme le sujet et comme l'onde yango na yango po saela kinga. Todo yo saela ngani reju. Yibi sanga no pena lelo. O ni pena pena lakini moi si pena no mpa ni mo kumisa ke. Wa yaka mbala so pena mo sa plan. Après moi c'est lamba. Ngala table mba yere. Oh, sombeli nga soki lamba. Ah tika. O sombeli nga soki lamba soki chaussure soki nini yango zo botola nga pa na biso ponga na bima ki reju. Te reju nga na bota chaussure te chaussure. Faut ba ngopé bien. Na bota chaussure na bota go chaussure. Ponga biso nga nga chaussure. Voilà moi tu follow. Yo de franc le barrio yebi on tanu zana. Olimisanga te. Pour me mangala ba kobasi mo nga na ekomi ki tepa na yo olimisanga to olimisanga. Avant nga limbi so fuke singa no papa pardon sengi ya ren pardon papa pardon makambo kala ki gende ko teskisi. Funga pe na mwana. Na ko linga bonte mo pai mo na ofi fane akini maki ba ni papa na risi. So da la mama to da na papa to linga pa biso mi. Ko sa bo moti. Si on a sengi papa isili na sengi pa irena aussi samba kali nga za problème te ngoza mbali nanga nga na limbi so déjà mais kende pa papa kende pa yere o senga ba ngonde pardon yo sanga ma bébé lo senga ba pardon o sanga ma bébé lo senga ba pardon c'est senga pardon non c'est o sanga ma bébé lo senga ba pardon changa ka peredo nyoso ka ko ganga nyoso ka bo leli butu mo bimba je son mi to leli nini kasi oh redo o mante ko tona bala bala te ko no sanga soni kwa ni redo. J'ai fait beaucoup de sonnes. Je n'ai pas dormi. Dans le soir, j'ai fait beaucoup de sonnes. Mais toi-même, tu as appuyé parce que moi, j'ai tabassé toi. Yo so na ya otengila ka mwasa baya ona mkona komo kimao. Go pesa ngapo so yo bala na kota bala mona kana ete. Tokenda ndeni. Yo linga ne kota ate. Yo papa. Ana bien. Ah, Kale. Kala, lelo pa limes. 6 que na mona kala makasi. Pas mon oka, les gens kutoto. Botonga bolobini. Abi ene mo ya suboite. Abi oya na ekaka. Ngapi na wuti na makako tambola ndi na bena kote lobo ekala makasi. À part ça, qui meza kamana? Kando mono wete. Non, mon qui me honnête net kate. Eh. Bonjour. Oui, ça va? Kale. Ouais, nazali. Na ki kutu avant, na ko me benga yo. Toi qui na femme capable. Femme capable. Amis. Maman na bébé Trinat. To zaki na bon to meli kutu. Na mon habité. Et au pesu na mina landa kaka neto sepela bébé Trinat mune bo. Et ko zonga pétan tala raché na parler et on a aussi na zona. Ça va? Oui, ça va. Eh, obenga biso sundeza obimisa biso sala ngo c'était depuis Michelange akota na ndako. Eh, pardon. Mademoiselle Pelé, omoni. Eh. Omoni kini osoki olukite. Chaîne ça va toi. Oui. Si tu es responsable boy. C'est bon chérie, biso to va na biso. Et nous vanja camarade na junior yali.
aza pembeni na tanto so ayo ebisi ki papa bimi on a ligne ba dérangement j'arrive kama bolingo bolingo ezala nde boye kitoko opesi nga posa mbafa ya obala ozamba opesanga oyanga na bande oyeba lelo nzambe apesi nga na koti na libala babatelaka oyo oza nango yaya mingi ba 8 ans kota libala mosusu amona po bana age eza pasi aza kaka vie ya babar ya bahotel biloko na ngai oyo elalaki so nazongi rapide mpona alia biloko elali namoni yango te face erole singa biloko anilala ekomaki ngai timala basane ekoma esali ntango na niki atiankuna nabwakaki moshere est ce que mutuna esa bien oyeba ekolo nanga nga na moluba nalia fufa malili nalia bilo malili yo soki ebwaka biloko ao mpona nini kama munoko na yo mlalo malemi mpona nini yo obwaka biloko nango lilala mpona nini ya mbongo yo mutu misaki yango yo mutu bisengi mbongo ngo nalo malemi mpona nini nabanga nani wafutelanga ndako ao ebo kamano telinga ngala tina kamano sama ndako na mana kine kulia bisi na senga tadi fona bango tata kamano ngana ebie bando kamano ngana bibango suba za misi okende batambola tambola bo eske ngatambola ndako mu na lobi malembe tena ba makasi pona ni oboki biloko na ngai na tongi abo pona le biloko na ngai e koma ngai ngam tuna kolia ngo yimu munoko na yo mama na ngana ngo nzambe na ngai nalinga boite nalinga kabu malembe te na boy tawo sala ke boy na loba malembe attends ça conseil sur les bits conseil sur les reprocher que na ça vraiment pour na mobile na facile oui ba quitter il faut tuna malembe te mais to solence ma tete solence ko tango na oui ba ki ko mo mutema be wandoki balokayo na vina ya on tout solence ma prendre tout solence et le ko sala na mitu nga obi na na écouter le ko là c'est une autre dame voilà que pendant que temps là que le voit était pour lui on dit comme là tout le monde acha con on dit comme là comme ça na ko ebilo nanga et puis on camarade na ngai kamala sina nini ngala kitia kamana nani na mikitsa ngana mikitisa ya tata na yeye mama na yeye ona ngana mikitsa pardon ni mazali banda afafana afana mwasi mama afana anda kuna mangote ko tamwa jine kata na sunune kamana ngasa tina kamana ngana tina kamana ngasi damu ngana kitambale na siliki po boki biloko na ngai lala okay tikela ngabilo na ngana muluba na lia bilo na lia fa malili umata balo balu aya mine na fa malili oka na jeto ngote kuma kinga ko tukulia nalingi mwana te lo baki kuma inga